Désormais, bola Naragérie comme tox émission na masolo mikolo, bola naranga na CL News. Il y a Christelle Mamoula Rose, talakaraye, moi na maya lobi Géry comme tox yakawana, peut apprendre au sala bien quoi, avec Papine Zola Meso, donc yo nazo benga yo Daddy, to boy ba papouche pour ba papouche comme étouffement ba papouche, donc faut to bengo Daddy. Donc merci beaucoup na bande ko nyonso bola na chaîne oyo na ba o nanu bo s'abonner te bo s'abonner pour Géry comme tox pe aye ko sala kaka mosala esika ya ndeko na ye. Donc moi matonge zalate ya bato na solo moi matonge zalate au sala bien. Voilà les lots toza na bandal non loin na église Mangembo toza awa na Prince ya Inga mais to bouger moi muke to kende ti bloc to sala la bino li solo oyo internet monde entier ezoyinda par rapport ya décision oyo ezwami ya Fally Ipupa aboyi biloko neleka na RTGA lelo monde entier zolo belango lelo bato ebele bazolo belango tozolingaka toyeba ba vie ya moko na moko par rapport nango ndenge nini bazokanisa. J'espère que Chic Mampuya leke bato ya dada asimbi image akosala nga plaisir ya kokende vite na ebite soki tokozwa moto to tokozwa jarkata po tokende na bloc tozela bino ndenge bandeko na bloc bazolo ba po bandal pe fe loba par rapport ya sujet wana. Mais avant tokende na Chic Mampuya na opesa mbote na BBC Rita depuis Allemagne na peso mbote masa nanga Rodrigue Dimoke masa nanga kenda Allemagne na Tongo et puis na bosanité ya général de Fao matumo na Lulendo et na bosanité mama dongo mamotema ya Fio Tingoma. Chic Mampuya tozwa moto tokende sko na bloc po tozwa bandeko ndenge nini bakoloba par rapport ya sujet oyo tosaleli bango. Là, très cher ami à internet, tous en a bloc, non loin na boutique La Rose Fashion grâce à Njiba, sika oyo toyo ko téléman na bloc vraiment bana potonyo so tous en a mutoyo oyo yebana champion maître Chabani oyo tous en na bandal, ça fait moi na bandal par rapport à sujet tous ça la maître Fally Ipupa a eu décision ba clip na ye biloko na ye le kana chaîne oyo le kakate RTGA te pour na concert na biso moko soit disant Krechakaye soit disant lo mabe pour na yo étant que moi na bandal maître Chabani nous bani na décision bon ngai décision na omonango d'autre part tam susuye a mutu mutako iko décision mbala moko te c'est que tam susu amoni ke azaki coupable mo na dossier mo bozaki ya bien te donc ce ko critiquer ya moni ke sepeli nango te alobi non donc yo mutu bozo critiquer biloko nezoleka na chaîne na bino monte ezaya pe bien te yango tam so boyi na ye. Mais patron la chaîne na pe c'est qui Fally Ipupa a pardonner a bomaraka moto atika biloko wana vie na ye wana soki akoluka ya neni obenga petit na ye neni ba okoze soki ye moko ko komikita pour le moment na no boyi botika kolekisa biloko na ye. Et puis idée wana Weranson Koffi Olomide ba Fabrigas ba soutenir idée wana ba bi bango pe bilona bango eleka na yango wana balobi babakani il faut respecter mutu naba makambo sa na yo oye barani ko pesa respect na mutu elo rezo sa biso na moko lelo isake tozoye basu ba valeur ya bato te tozo pesa na ba respect lisusu te yango wana siko ye abandi nanu epa na ye moko non biso do sa vraiment beton sur kolexango e ko luka tan so fula yo pe etindo lelo pe tan so ko ke oyebani pe okene mamikili o mo petit ya mo babatu wani ni olexamo ba clip na bango obeta mo tolo na sima biloko wana mais tan yo siko ko critiquer bango ozo mona te ke ya bien te ba sepela nango te par na bi ko zakazaka trop na ba chroniqueur pe internet ba journaliste conseil ni no ko pesa ba journaliste na ba chroniqueur bazo luka moi ba musicien ba problème bon eloko conseil ngana pesa bango batika basala boulot ezate po sala po yeba na po finga mutu yango te sala boulot na bien ndenge sengeli okomona pe ke yemba makambo bien pe ko ya ta yo banida ko finga banina okene na boye ko chrétien mutu boye po olia na sima mutu okena osambongo pa mutu boye ke ofinga ki boye po zwala te ya faut sala musala na ndenge sengeli yo mona bato ebele lo ba buma ba boulot na bon na ba biloko wana ba polémique mamba polémique c'est si là évidemment déjà quand peut comme bêta teka chaliko na poche voilà bon il était que maître Chabani monde entier tout bazola no surtout ba massa na Paris partout na Luanda moi li lobani no kolo ba pona bango ouais ba massa Paris toujours na la massa langa Sibo Rike Sibo
arrivage ne ko tezaki donc déjà kitai déjà ki nazaki na masalanga donc babiloko déjà yaki na sepela de masalanga ilinga biloko d'ailleurs ko tezaki na saki na ozongo kutu esalinga moi bien ba masa tout na poto na chebino nyoso mbote même biso ba mettre botika ba polémique te wana pe na osala mission mona yo to be tapeli solo ba mettre ouais ba mettre batika polémique sala boulot zo médaille yango lo sala honneur mboka yango wana ndi makamu donc fali poupa papa boyoka aboyi na ye. Merci beaucoup. Voilà, voilà, tout ça qui na maître Chabani pour azama belé ya bandal. Voilà, tout ça continue par rapport il y a sujet auto ça libino fali poupa aboyi bilo connaît les kana RTGA et puis bande connaît pe mususu ba soutenir ye ba lobby bango pe we ranson na bi clip ne pe les kana RTGA te Fabrigaz Kofi Olomide yango to tie micro na biso na juste na bloc to lobby sa bandeko pour ba loba par rapport il y a idée oh na moni pe moko o yazali ah moi na banda la solo vraiment na moni vraiment a obi na boutique papa boni malam papa na bato yo o ba yebi yo déjà na bato ba yebi yo te mais ka ko rappeler bango kombo na yo nga kombo na ngai Tridowai nazali secrétaire général de ba changer nyo sa bloc donc so o changer nyo sa ba sala ka business sala ka faire mbongo il faut ayebanga na pesi ba tout ya ba homme d'affaires mbote mingi na yeko loba tant que né ya banda grandi ya banda ami aussi a fali oh to pour ça moi muki ana moni ndeko zo sala musala moi poussière to pour ça moi muki to ça na biso tana moi mupanzo ya bilamba awa alors les autres sali sujet par rapport ya fali pour pas aboyi biloko na el ba clip ne le kana RTGA par rapport à ndenge ndeko na biso mususu ya chroniqueuse soit disant chrétien kayenga lobby soit disant lukara ba problème yango fali pour pas une décision à lobby na RTGA ba biloko ne le karaté yo etant que moi na bandal etant que biaka ya bandal et puis master ya fali osolo bani bon pour na ngai na moni eloko na rolo ba fali a raison ba fali ba de ba parents ba artiste international ba chroniqueur musical na biso ba ye ba ko respecter bato pour na nini ba fali ba osala honneur ya Afrique les gars ont produit na libanda ba respecter binomo ko bana mboka ba respecter c'est bien té de na osenga comme conseil ba fali ne bazana bana ba conseiller juridique na bango bana ba avocat na bango soka mona comme kozala salir carrément ba repese conseil biloko na produit na place wana et komate et lekate de ba chef ya ba chaîne ba PDG ba dirigeant ba chaîne ba mega ko benda ba chroniqueur na ba matoi ba fali bana balar ba fali ba poser bana ba relation soki abi agir amemango na justice ndenge sengeli normalement ba kopesa ye faute o fali asali bopona nini asali bopona nini ba weba teke mabe uti place moko quelque part yango na kosenga na ba chroniqueur musical na biso ba meka koye ba ko respecter valeur ya ba musicien soki lelo nde toyoki bo atana raison likaniso pe bande kone bazi lokola bani ba yana ewe ranson yana Kofi Olomide et puis nande kone Fabrigaz bango pe babi ba image na bango pe elekate na RTGA ba soutenir idée ya fali wana yo parlo zo mona onde eza malamuti baza batu moko bana union musicale na bango so ba moni basali Kofi basali pe wera so ba moni basali wera basali pe jibe nenga sali bon pe akoko oze pe na batu mususu ya dignité et propreté so ki ba mission nyonso congolais ba boy une mission na awe bana ndeni po abetaka ba matolo na sima ba kombo ya ba mission na la rola ba produit na bango pe bango kaka mission na ba kabila ba quelque chose to yebi été so lelo salami pona nini aola que ba produit na ye ne be kana ba kombo ya ba musicien yango ba comme ko attirer aye bana so lelo ba boutonné ye na logique penda to kele penda na kibandal ya pesa fali nini fali mto fula na logique na ndenge penda droiture ya yebani te koleka fali akosala ye akofutele billet amemi pe na poto amemi pe na millier ayebani même international ozolanda ameka koyeba ko respecter bato apesa mutu na valeur na ye pona nini émission na ezala éducatif ezate émission moko bwana hôtel yango te momia na finga ka bato kombo nezo kene mabe aussi c'est salir petite sœur conseil na opé c'est que ndeko na yo eta ke famille na yo yeba ndenge ya koyeba ko sa émission na yo po baninga ba sepela na nde baninga musu bazala ba chroniqueur musu bazala ba exemplaire ça l'émission na ndenga façon bazala ezala aimer momia na sala ka bien ba respecter ba c'est comme ya ko finga ya ko critiquer ça veut dire que c'est que ça idée na été ça appui ya mutu mo za na sima eza ba appui ya mutu mo za apa ko koze boité mala moko ana ba chef alors j'espère que Maloba Lubeza ke belé moi ba mbote na batuno nini bazolando na poto partout na internet papa na yebani ya trop
nayebani ya trop bato baza ebele nga na bandala nayebani ya trop nana tingitingi ne tombera jamais. Voilà, tingitingi ne tombera jamais. Face au jamba pas olanda yo. Face au jamba wana petit na nga kati na pesa ye ba conseil baza ebele ba Blaise Mambo ba Dudu Bokete. Voilà. Basé Bakasha Moulas, Serge Moulas, Max Mbawa, Nessia Sabazé et belé bandal. Bana bandal nous sommes moté kaka bandal c'est Paris, bana Europe nous sommes moté nous sommes kaka Europe, bana Amérique bamboté, bana ya Canada bamboté, bien nous sommes moté pour la monnaie na ndo on a open na boutique awa na boutique ba sala musala quand même, to meka ko quitter moi muke voilà, to ça peine ndeko oyo, to ça peine ndeko ça na bandal, papa biso boni. Bien. Kombo nani? Kombo na Jino Kran. Yo poza mona bandal. Oui, naza mona bandal. Siko loko za mona bandal lelo to beta masolo bana bandal. Po balobaka soki li problème ekwei, faut ko ya ko zona nu esika oyo moto avandaka fali pupa za mona bandal par rapport à bino bana bandal ndenge boyoki eko oyo fali pupa aboyi ba clip na ele kana RTGA par rapport à ndenge chroniqueuse mo kazo chrétien parce que yo tant que mona bandal olobi nini. Bon, naza likama olobate. C'est normal vraiment. Oye, il m'a fallu. Alingi ba clip ne lekate. Aoza na raison. Voilà. Bon, on a vraiment. Aoza na raison. Aoza na raison. Merci beaucoup Cheikh. J'espère que tu vas continuer banda les amnene to tambola po to okatanga mwa sinkini pe to lobisa bayaya to kana ndenge nini bandal po mutu na mutu azakane sika na ye to yeka ka to za biso to za au milieu du village, église au milieu du village. Jerry Kobetos na sala ka musala par rapport ndenge batu bazo réagir par rapport à décision on est besoin na poto wana donc to kende na micro baladeur po to continuer. Voilà, très chers amis à Internet, nous continuons micro baladeur. Tout ça, il y a un sujet oyo, monde entier bazo lobela, mokili mombezo lobela, lelo, suspension, il y a chaîne RTGA au fali pour pas boy ba clip nele kana RTGA et puis idée wana weranson à soutenir ango Kofi Olomide soutenir ango Fabrigas à soutenir ango yango tozota mwana bandal poto lobisa bana bandal et puis ba ndeko ya fali pour pas mabele ya fali pour pas par rapport ya oyo salami wana tozana tonton na biso Bogara vraiment bonjour. Bonjour monsieur. Na bandeko bazola nona Cell News ya Christelle Mamou chaîne internet bakoye bakombo JRF Daniel crédible. Voilà, papa la mission JR, j'espère que Hollanda musique a fallu ou pas. Trop, il y a trop. Alors même chaîne RTG Hollanda Kango. Il y a trop. Voilà, est-ce qu'on va prendre déjà n'enge fallu pour pas boy ba clip ne les kana RTGA impression dans les années. Bon, premièrement na condamné non parce que ça m'a bé et ça chaîne na Amboka et ça ba chaîne et promouvaye tant ou bandaka carrière na ye ba sala même ba promotion na ye sans qu'il y a pe sambongo lelo tellement mati a commis plus qu'envisager ba chaîne internationaux andi mabwa que ça o ya Amboka et ça bien te na condamné na nos décisions na yo wana zwaki et ça moni et outaki par rapport à chroniqueur moko chroniqueuse moko asala net moko boy yaé chroniqueuse ya za travailler na kati chaîne on est dans la patron nango et dans la structure nango donc chroniqueuse de logo longwa na mais chaîne ekotikala lelo soki yo fali boyi ba beta yo ça eko kitsa yo pété ozano ka fali mais eza mabe parce que za chaîne na yo ya mboka ezo sala pe fierté na yo moni lelo yo do teka image ya mboka libanda faut pe awa ba nanon pe nanu ko beta yo omoni faut ba beta plus lokola ba trace pe do beta yo a pe so ba beta eza mabete eza chaîne na bango nde ba banda na yo ba trace eko zo yo après tango mati. Donc yango na so moni pas eu décision quand même ba ma eninga na pamba te motema pe tondi trop afinga mi pe trop soit disant ba lobi ke ndeko wana kretiake trop. Bon, momi wana yazala ne parti pris toyebi ba mission oya kangana na bango azana mutaba polémique donc ngaku tupona ngai nakondi makutu décision ou tata likolo pa mukolo chaîne honorable Pius Mobilou ceux qui moyen sali ku to écarter de la fille parce que fille wana za mutaba polémique so to lobito bana otanga ba komba mission banana bango be banana bango le lokomo soka komo kangana na tel akozwa par exemple bayo kana katela muto ya zo kangana a commissaire par exemple cible na commissaire adversaire na eza bongote musique etambola bongote musique a polémique ezala ka kalese si la polémique ezala sera ba wenge ba ne se do sala eza ba polémique eza ba mbri ma ya pambala ba polémique biso to yeba ezala ya wenge eza ba polémique te. Voilà comme conseil ngana webisa yo opesa kaka batu to pesa penanga ponga pe na zana kati internet ba bilelo internet et BBC Press conseil nyoko pesa ba chroniqueur ya presse en ligne ya internet. Non
et BBC à 100% parce que tous les chroniqueurs tous les chroniqueurs ndenge ndeko Fabregas ayembaki donc oyo azosala musala na bien tobetele maboko mais plus bêtise comme ko tana kat au senti mutasala émission na akene so nega ba image ba bitumba bazo bunda entre bango na bango aso lekisi de poliano ba ka ba mega ba tala mamuzu ba tala ba buzo bana oyo au sein na ba internet on c'est pas bon mais la biso message à motuya ils ont aidé biso de fois tous autant autant la télé mais à partir à Chombo tous kota tous tala tous ça même na mo actualité à mambo ndenge zala donc ozo sa musala na to robetele maboko mais ba o bazoko tambri ma pas c'est la bino musala en tout cas to condamner bango to écarter bango na pena batika voilà vous appelez muto yebani bande konini européen mois 2 ou 3 mbote soki to lobito bandana dans le monde de la musique na pesi na ye moko Spoon Macintosh Bill Clinton tsengo di bende bisika zalimbo te yo yangwana to kena des plics pumba c'est donc bosé belé ba Fabregas donc bosé belé tellement Scram à partir à Miki Limbo teno yangwana donc yanga moi si madame Ornella Moussa Moulima ya motema donc na suki merci beaucoup ndeko ndeko ndimaki ko ndima interview na ngai kitoko voilà merci beaucoup tozaka na bandal tozo continuer tozo tambola par rapport à sujet to sahel bino chic mampu ya leka bato dada na nzenze to kene na transition pour to continuer toujours micro baladeur na biso. Voilà, bandeko kaka ndenge bozolanda biso na Cell News de Christelle Mamou. J'espère que na pesi papine sur la main sombote bato belé bazobenga ba papouche banini mais ngana moni papouche eza mo étouffement ngana kobenga edadi tela kaka papine sur la main so donc yo umela quoi na sapena ndeko nanga par rapport à sujet oyo retima tezolo boni. Très bien, Jerry Kobetox, D107 sur Internet quoi. Voilà, na sapena na chroniqueur le rôle ngai tomi benga ba chroniqueur tomi benga ba chroniqueur. Non, moi je suis chroniqueur, hein. Moi je suis pas chroniqueur. Voilà, étant que chroniqueur, tout ça na sujet to sali fali pour pas aboyi ba clip ne eleka na RTGA, télévision RTGA par rapport ya moi ba crèche ya concert na biso moko oyo a crèche ye moi muke. Yo décision no so mona ndenge ni étant que chroniqueur. Bon, déjà, œuvre est artiste. Déjà, œuvre est artiste. Donc, artiste a droit à l'exa œuvre, n'est place n'y soit lingi. A peine droit à kobo ya koleksa œuvre na place n'y soit lingi. Mais vu que outil par rapport à désagréments ya muninga na biso chroniqueuse, moi je pense que eza décision moko eza ferme eza dur mais quand même balobara makambo sous senga faut au marteler ceux qui buzo beza faut frapper peu dur pour que babiloko bongo esa la maraté parce que ici à Kinshasa na comme mon neti nyonso komi permis donc au finga mutu na télévision komi na ngwelo kopamba c'est bino ba chroniqueur. Non, déontologie, il y a Moussala o ezotinda biso bongote. Logiquement, Jerry Kobetox a formé na kata Moussala o aibisa ngai toza ba pandisango. Donc notre boulot c'est faire passer les messages, informer les gens par rapport il y a sujet moro donné to nouveauté moro boy, actualité moro boy. Mais si je tiens mon micro pour insulter, on est comme au règlement des comptes. To bimi déjà na kata il y a déontologie, il y a journalistique. Voilà. Donc je pense que décision a fallu. Ce qui est ça que nenge ndeko na biso na moi si azaki osala ezaki que et baby ça qui personnalité na e moi je souhaiterais que atika ngoza la bongo intact pour que était un peu ba patron à ba chaîne. Pour les autres comme on a insanité comme on voit surtout biso pe na internet. Surtout internet. Pour la plupart ya batu batala biso ezana nenga mabete po bana poto ba commencer lobby boye ba commentaire ya ba genre ba lingi biso nyonso to kota na kati ya buzoba biso nyonso to ba mona mitakala na biso ezo simba te soki ozui émission na osali un moment logique au mona 5000 vues. Ce qui au tiki torse ni au tiki quiz libanda ndenge misuba komo teka nzoto na internet boy au moins 20 000 vues 80 000 vues. Donc et comme ko baby sa musala na biso. Logiquement internet ndenge to kende na ngoboy. À la longue donc on a 5 ans encore. Au moins ba te belé ba olinga susu makambo ba émission internet par rapport ya comportement ya ba ninga na biso mususu. Parce que ne balobara muyaka moko finisa ba ya kanyoso. Soki mutu moko zo
finga batu na télévision boye elingi koloba te ba journaliste nyonso to ba chroniqueur nyonso nde baza na kati ya comportement wana. Alors décision pe oyo fali pour pas zui ba image na ele ka clip na ele ka na RTGAT et puis Weranson a soutenir ango, Koffi Olomide a soutenir ango, Fabregas a soutenir ango. Yo par là étant que chroniqueur Olobani. Eza dur, c'est ce que je l'ai dit tantôt. Eza dur. Pour RTGA, Azapé a besoin de Babilo Kofali. S'il faut qu'on le dise, c'est le meilleur artiste du moment en Afrique. Donc, soit qu'on a quitté l'eau on a la télévision, ils appellent comme na audimat. Donc, et quand ça RTGA na crise, mais qu'on aide RTGA malasima, ayebaka avec qui traiter. Chroniqueur on a quelque part pe retina katiote RTGA eza ya puce mobilu eza ya chroniqueur zwana te peut-être ba ameka pe ko lembisa mutema la fameuse chroniqueuse que ozo tozolobela lelo toyebi ba bina et toyebi combien de bateaux à finga est-ce que RTGA ezakana pona au conseiller je pense pas so qui puce mobilu ndengeza RTGA zaki aye fallait apesa e tangu tokenda na site to na chaîne o la kisi cahier de charge na yo même ceux qui vont accepter et ça la rappelle ba exigence auto kuta na kati chaîne to na site mukolo site to mukolo chaîne na biso bon o lobi nga bo eza bien mais nga pe na lignota mola boye otambola boye vu que lui-même le PDG Pius Mwabilu n'a pas fait ça c'est que Azalaki convaincu que Koffi nga wana baxela e audimat siko Koffi nga wana ole baxela audimat et même siko rancune na kati ya monde ya chronique musicale donc moi je pense que il faut subir pour épais ça avant d'avoir la décision mais Dicap la merveille si on compte à studio ok na sali ba clip na mutape sa kombo wazati obi ke ba loba no yo au continent rang ya mutafali oza chroniqueur mo comme mutafali non nous les chroniqueurs nous sommes l'église au milieu du village je pense que nazana intérêt monter à côté la Fali parce que Fali ne me nourrit pas j'ai jamais mangé l'argent de Fali même pas un 10 francs mais tout ça la analyse moko o eza intellectuel parce que ce qui m'a bé comme koleka mingi il faut to betaka bâton pour et ça là que m'a bé wane kita crédibilité y a presse en ligne et comme kita pour na ba genre ya batouana siko olega suka ga na presse en ligne et quand tu na ba télévision na biso au monite que tozo la sabana na biso na kin awa elo nini tozo te ya bango mabe c'est que bana nyoso fo ba ko ba impoli papa nini ngo linga squati nda mwana na ye na ba ifasik wana akene suso ça la chronique to animation culturelle pour ebi que ba chroniqueur bazana ba tabilobela ba chroniqueur bato ba langage facile et ça na sens té donc Fali Poupa si tu vois que ils ont intérêt na yo que biloko na yo le kana su kuna té bon na monité plus mobile so fallait l'église le repé kuna té et le longo la pe plus mobile ezate voilà étant que chroniqueur na bi ki bozaka bata mabanga moi 2 vandisa moi 3 personnes moi 2 personnes pour continuer toujours ouais big salutations à mon boss lui s'appelle Sibou Mutombo de là où tu es je te salue à mon vieux José Dialunda ma fumu d'Amputu masa na ngai Arthur Okita moi na papa Okita le procureur nga so pena bolukinga boka ngai na sentir ba procureur donc merci beaucoup Jerry Kobetox voilà merci beaucoup dans na bandal to kita na bandal pour nous ça la bino sujet oyo par rapport à l'actualité oyo zo ganga na internet Fali Poupa boy ba clip na le kana RTGA pona moi ba raison na yo à lobby moi ko chrétien pas ya ndeko na biso concert na biso pe toza au milieu du village to linga to yeba Fali pas longola moi décision wana ndeko na biso patika moi makambo wana e ko sala bien biso tout ba congolais ko finga na ba ndeko na biso ba libana mboka ba mona ka internet ba finga na c'est pas bien yango to yaki na bandal juste pour to sala bino micro balade to ka bana bandal pe ba olo banini par rapport à décision wana na monte comme ke na suka Chic Mampouya leki adada na nzenze ye mutasimelinga caméra Diogo merci beaucoup pour la image to kene na muto suka to sala ka analyse et bongo to chiter na sujet na biso ya lelo. Voilà bandeko j'espère que wana bouti ko ka ndenge nini bana bandal balobi ba mourir ya musique balobi et puis ba mourir ya ba émission ya ba internet ya ba émission ya TV ndenge balobi lokola to bandaki awa to suki sipe awa to zongeli bino kaka awa podo
poto désannoncer émission oyo pe sujet oyo tosala bino par rapport ya onyo soto eloba miwana par rapport ya makambo to ezosala mawana. J'espère que boyoki ba conseil bandeko bapesi ba conseil bapesi biso ba chroniqueur biso ba chronifuati bapesi pe Fally Ipupa conseil bapesi pe PDG plus Mwabilu conseil. Mais lokola na kotika lisusu bongo te fona zwa ndeko mo pasala na chaîne moko ya biso awa par radio ou télévision tozwa pe moi likanisi na suka et bongo to silisa na bino on a zopesa déjà mbote. Bonjour. Oui, bonjour, Géry. Na ba enyo surtout ba Hollanda yo boko rappeler bango kombo. Na pesi ba mbote bien ba tunyo surtout ba Hollanda ngai partout côté boza ezangai moi c'est kingo mwambe ngai yo na linga mi ba benga moi c'est kingo mwambe bat balanda nga na radio ba yebi ezanga bitambula na de moi c'est kingo mwambe. Voilà, Bitambula Nadia, par rapport à Nengo Zapé journaliste, Zapé chroniqueuse, par rapport à sujet au Tozo Sala, Nenge Fally Ipupa, à Boy Biloko ne, clip ne les cana RTGA, yo étant que chroniqueuse, et puis surtout décision à Zio, on a télé, au yakin, au yo pour Sala, awawa, au moins décision à Nenge. Tout cas, Fally, et ça linga non passi, et ça linga passi, nalikambo sali, à vos décisions, il fallait raisonner. Na habité so raisonner qui pour ça biso passi pour na album na liboso osaki promotion na chaîne wana ti nde ba fulio ezaka ba chaîne biso Congo pe mute fulio avoke na ba mboka wana ba chaîne mususu ya ba payandongo komi avozo a décision faut raisonner ti ndenge bokomi na niveau ke olobaki oleka su na chaîne yana te okamusinga po mkolo chaîne eza yete soit disant qu'on ifoti wana eza ngo yete. Ça ne passe na décision aujourd'hui en tout cas pour nanga otala moi mukesima olembisa moi décision pour nangai alembisa moi décision par rapport à la décision na peka ba yana pe mususu pour yo condamner Fally ba yana pe mususu lokwa ba Weranson ba Koffi Olomide et puis ba leki na ba Fabregas ba soutenir bien bango pe ba bibi loko na bango eleka na RTGA te. En tout cas, si ndenge bazu décision na bakoti likambango eza mabe batika likambu soke pele eza te bino pe boya bo pelisa eza nde fe boya bo boma moto likamnga zaki na raposa olobande yango wana bino boza ba mikolo tango moto peli fu ya ko boma eza te ke boyo bakisa susu moto likola moto eza mabe. Eza mabe yo utoloba awa na kotaka sumwa mkena maloba na yo. Est-ce que soki chaîne mo boy fula musicien il faut que les lopes chaîne en se finga. Eza chaîne ite fingi eza soit disant conforte eza conforte wana nde muta fingi Fally. En tout cas na regretter na comportement na yo na yebite yango balobaka eloko oyo tangela nango te moyeba valeur nango eza te na fingi yo te moyeba valeur nango eza te ndeti nga penza na tangela nango na yebi principe d'animation ndenge ezali jamais na roleka na chaîne moko boy na zuta sur 15 minutes na finga mutu na rosala ngo te na éducation pe na zona ndaku na rosala ngo te. Voilà, au ça la montée de commune à Souka, moi bambote non banani. En tout cas, na pesi mbote na grande sœur na ngai na asa na France na pesi mbote ya Nicole Olembo, na pesi mbote na Yanzu Zizolama na France sikoza bambote bele na pesi mbote grande sœur na ngai ya Niki Kamenga sikoza na France bambote bele. Voilà, merci beaucoup to commune à Souka, wana to saela kibino sujet wana par rapport ya Fally Ipupa nenga zui décision ba clip na ye eleka na RTGA te par rapport ya nenge batu ba lobby to tamolaki micro na biso na bandal et to lobisi bana bandal to lobisi ba mourir ya musique to lobisi moi batu ebele na Chic Mambuya par rapport ya sujet oyo bon continuer toujours